mesdames e messieurs merci de votre fidélité scongo li bernard ndeko bernard bonikimikimia uh, mingi sanooyoi surire oui, oui, eza nango ebele kutu ya kosa wiwi oui, oui, euh, mwana mboka menser le journaliste mikolo y toza na mwa systeme ya kobanda mwa émissio obandi émissio na oy na, na mwa lisese don lisese ya lelo ezake kozelaka te báya koyebisa yo ke motu wana alingaka yo te omoma u ezaleli na ye moko ezolakisake alingaka yo te nazongeli yango lisusu kozelaka te báya koyebisa yo ke motu wana alingaka yo te omoma u ezaleli na ye kaka ezolakisa yo ke alingaka yo te bien tokoti sikoyo na baaktualité na biso e, toujours tobandaka awa toujours na maison mer populatio nyonso ya goma esepeli makasi na boyei ya chef d etat major parske koya na ye eyei komotive bagoma trace makasi emotive lisusu ba compatriote na biso wa zalendo eyei komotive lisusu ba far dece e na biso pamba te tosukeli wana te emotive mpe na basokoi parske koya ya shef d etat major nayebisi yo mwana mboka populatio ya goma esepeli makasi en tout cas, et possible une motivation, c'est un niveau en tout cas, bas soco il mataki. en tout cas, population lobby merci mingi, merci mingi, surtout un chef de l'État Fati Béton, en tout cas, Mon est le président, vraiment le plus costaud d'Afrique, le le bar à chaque jour. C'est à dire quoi, Quand y un a, a chef d'État l'État majeur, et motivé. vraiment bagomatracien ebele ebele na kosakana te bakompatrio na biso wazalende ko koloba lisusu te bafardese na biso koloba lisusu te vraiment merci mingi na boyei ya shef détat major papa na nga chrestian chiwewe songesha n nayebisio omoni mwana mboka koya na e ye eye vraimet kopesa badone moko boye oyo bato ebele bazali ba na molili tut motivatio wana epui makambo oyo esalami mikolo oyo naye biso mwana mboka kokamwa wana ezalaki prmire intervenio na b pi na anfo na biso ya nt oyo de informatio na biso naybiso kokamwa lisusu mejonalit na nive ya kibati wana babita moko ya wana ayei koconfirme biso pace biso tolobaka toujor na bapreve epreuve toza na ngo deja video toza e na ngo babita wana bakamwe lisusu monusco ebombi barebele na kati ya mituka na bango donk eza eloko moko oyo ezokamwisa biso su makasi nde yango omonaka tolobaka chaque jour babiloko oyo tolobaka lobaka awa ekotikala jamai koleka nango inapersi te parske bakarte oyo biso tolobaka na kongo live tv jamai okoyokango ayer tala toujours monusco wana bayei kokutaye lisusu ba na barebele na kati ya mituka tala siko motu oyo azolobake aya kosala na biso operation tala g oyo azosala pe acontinua toujours na kosala tala eloko ya wana nde yango ezomona populatio ya goma ezoboya opération wana speaking bok parcee bayebi tres bien ke monisco aza toujours en convivance avec m23 yango wana esali ata une semaine te kaka bamardi kaka awa biloko yabongo monisko ezokontinue na kosala nozomona population nyonso ezozala kaka desembre eka pa mbala moko entoka omokamate na monisco bazonga esika bauta parseqe na lire oyo ndenge tozokende parcee objectif na bango ezozala kaka nakoso na otemeseleo objectif ya monusko eza kake bakotisa 123 awa mpo ntango bango bakokotsa awa 123 wana bamoni ke bazwi susu misala nde zomaya baosala kaka baj nyons bage nyons barenforce rebele barenforce toujours bato oyo baza mal étensione mpo na mboka na biso kokamwa na ye biso mese babita nyonso wana ya niragongo toza ba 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 na bavideo bazoloba tres bie bamonisco bazalaki na barebele ya m23 na k kaka bango nde bayaka kokotisa bango awa bangokaa nde bakendaka na bango kolakisa bango bapositio ya baampinga na biso eureuseme populatio eh, na biso ya kote wana bazalaki vigila liso likolo ya liso basalaki baalerte ya makasi Eh, omonika na minite oyo koya boyei molamu ya shef d etat major tala babiloko wana tozomona yango nde sepourkui nabandaki na ebandeliki yakolobake arive ya chef d etat major antouka epesi motivatio moko boye tina niveu tokei kokuta populatio ya nyeragongo oke kokuta barebele ba m23 na kati ya bavéhicile na bango

parsqe omoni ke bato wana bazalaki ba, si basibameseni kosala baje na bango wana alors a partir ya mardi mercredi na jedi entoukas 123 sibir perte moko énorme tala boacup des officier na bagéneraux oyo batikali lisusu ba engrai naturel na mabele na biso nde sepourkui naza yebisake boyei ya mokonzi monene wana ya mampinga na biso emotive makambo ebele ifo bongo nde tokontinuaka tokontinaa tokontinuaka parske rebel ayei kocomprendre combien de fois ah, raison pour lakele président de la republike le wndedie facibeto abande kolobake bato wana etikali kaka tem tan ya kotanga azalaki dej as ayebabo azalaki dej sayebaa bango mwana mboka nde omoni mokonzi na bonne foi naye abandokende na, e, na diplomaie epui azsala mdeaguerre oyo elobae bato wana soki bayei ba oserende te so baomprnde teplaie naosaa natli bango grâe moko oyo eza wana ya malereuseme baomprenakag wana tala siko ndenge baikozwa ma na frapp moo surgical na minite nde tozoloba bibembe na bibembe eza toujors na mabele na biso 1 23 tozoloba kaka chaqe jour aza esusu na makasi te malagri azotya tembe aza esusu na makasi te bamersenɛre oyo bayaki wana baya milaimilai oo ndere banzeta kokoti bango wana sokoi esali bango poudre poudre moko ya kosakana te batika lisusu baangrai naturel na kati ya mabele na biso parapor oui. na situation yalelo parce lelo toa vndredi akalmi moko boye eza nango na champ de bataille ace enemi rebelle azokoka kutu ata komema isus bibembe ko te parce bazwaki frape moko ya kosakana te aapore na situationya lelo vndedi mwa temporization nan ezali kimia mwa ki moke ezali me kaselan etiene bacompatriote na biso bafardese na biso baza lso likolo ya liso liko soki so amekiiusu akozwa lisusu frappe oyo auti kozwa na mikolo mible oyo etyoleka wa s mesele journaliste naye biso mm. 5 tour yakosakana te avion de chase na biso oyo mm. babengaa sokoi sokoi 25 5 tour akosakana te tala ndenge populatio ya gome ezosepela babi boye nde parcque il ny a pas une diplomatie s00s la force iespce si si e diplomacie ekokende bongo wana kutu nde respect sikoyo ya diplomasie ntango sokoy emati bongo eke kofrappe nde respect sikoyo ya diplomacie m lejournaliste ntango basoko ezomata bongo epuis bomoni pena avec preve alapui ndenge efrappe rebele ntina rebele akimi if mona baminitio oyo e batikaki if mona baiio naye biso nana esengo moko ya kosakana te nayeikocomprendre sikoyo ke felix antoine tisekedi azalaki na raison ya koloba ke bato oyo batingali na ta miki arce tango biso tokokta wana ekozala nde pussièr yaussière ta lelo ibm bmayebioussè toke sikoyo na teritware ya masisi kuna naa lejournaliste d jours oyo ezalaki nde somo na teritre ya masisi wana masis, koza bamboka mooboyy 23 atantaki aya kosala isusu buzoba lokola na bamboka moko babengi kilorir 123 abande ekomenase wana na minut ondenge naz bisaoke entokas kiloru eza souscontrole par no compatriote okei na mboka lokola babengaka kitwa yango deja souscontrole na ba compatriote na biso e obimi wana okomi na nyamitaba wana souscontrole na bakompatriote na biso oyokosuka e sikoyo na baburungu kuna namparlo pas don baompatioe na biso babalize pa wana 123 aosoola ozsa bamaoebaa a ba bangooyo baza kaka awa mwa ya kozwa bango ezangi ase bakufi ebeleebele tozopesa longonya mingi félicitation na ba compatriote e e e e na, na biso na mosala oyo basali vriment na d jour oyo awa an toukas rebelle azwi leso moko oyo nayebi te soki akozwa esus makasi ya koya kosala bitumbana biso parcee frappe oyo azwi elekeli ye tala ebele ya baminitio tala ebele ya baoficie oyo basili ce sa mese le journaliste situation lelo vndedi eza kale batikeli ye temp arecupere bacors mai sokameki bakosabote esu ndenge basabotaki ye mardi mercredi na jeudi Tala n'en a ça l'a salaki démocratie n'a mokana ye. Démocratie moka o saranate. Où est salaki? C'est ça, messieurs les journalistes. Alors, euh, monsieur Bernard, oui, yaya. Euh, Il faut préciser on a vu les images, les étudiants patriotes, les services de Kisangani et Goma. On récit déjà des orientations et bien fondées de la formation paramilitaire du ministre Mouin Donsangi. Mmh. En tout cas, ces étudiants seront formés pendant un mois sur les techniques militaires pour devenir des oisalés de patrouille. Oui, oui. Il y a une qui... mmh. idée de salutaire. Il y a une idée de salutaire. Il y a une idée de salutaire. Il y a une idée de décision à na la naki ma camouana na cepé la qui faut ministre à la ministre à la vision moko pour la boga na biso il faut bon on est tous à la moto ya côté déjà la première année secondaire il faut à côté déjà la formation talanègue boga na biso et ils ont toujours attaqué boutou na moui il faut toujours avoir un esprit local à Iran, il faut toujours avoir un esprit local à bambo à biso sur le Sénégal et nani Burkina Faso Mali c'est ça il faut qu'on se prendre en charge nous-mêmes nous sommes un état souverain toza na même mise na makambo na biso biso mokko c'est ça monsieur le journal longo nya de na ministre wana na ba initiative wana za nango c'est très bien c'est comme ça que nous sommes censés évoluer nous sommes censés évoluer comme ça bi bi nami ba zingi biso ba za ebele la kaka ba monesco ba ngo le susu baiko lancer communiquer ya kolobake ifauke le gouvernement de la république démocratique du congo bákende konegocie na rwanda tokende konegocie na rwanda pa rapore kui niie nini oyo rdc ezalaka nango mpo na rwanda nini mpo tokende susu konegocie na bango nini oyo vraiman ya malunga oyo biso rdc tozala nango visvis na rwanda mpo tokende susu konegocie talá visio ya bato wana alors visavis -vis na makambo nyonso wana ifo tobanda koseprendre en charge kutu bagomatracie ba ebele bakombata ebele bazozela isusu apele eya baza ba pres bakende na baformatio bamona ndenge nini bakodefendre mboka na bango parceke bamenase oyo ezouta likololikolo soki toselese fer na ye biso mwana omboka na biso o ekokende yango ezomona apel wana inistrewana asalaki mpo si ko na kobanda koforme sikoyo bana mboka komba vrai wazalendo napuya yango makasi parseke yango nde kotinda biso tozala respecte partout au monde mboka na mboka ezalka na rytme nango mboka na mboka ezalaka na bastrategie nango na ndenge tozomona ke bazoina biso bato ebele bazoina biso ifo sikoyo tokreaka basysteme ba mosusu mpo na koprotege mboka na biso kutu nga nazoloba boye tan kaka gere oyo ya m23 ekosila ilfo mboka na biso e installe dejà satelite na kati ya mboka na biso tala bapei lokola barwanda ba brazaville baza na basatelite miso na bango kaa koespionaka ya kongo bátalaka makambo nini ezolekaleka na kongo ifo biso mpe tozala na satelite na biso mpo tomona ndenge nini tokobanda kosesecirize personnelemakwa parcke oyan na Paske, binemi ebele visvi na makambo wana if kree sikooa mékanisme nini oyo ekotinda vriment babanda kosakana lisusu na biso te tala bakongole ya diaspora ndenge bazobenga biso butu na moi ke bazoregrete makambo ezoleka koto oyo mai bayebisi biso ke il fau vmen lemoma ete arrive ya kolibere moka na biso to tika bato oyo basongolo bayei kosalisa biso omoma u baza na karte mosusu lokola bayeya se wana lokola bamonisko oyo En tout cas, il faut qu'on en finisse avec ces gens-là. Koutou système wana ministre wana Sali et ça sa, système ouako, gouvernement na il faut appuyer ngoma toza bah, na, na ba force na biso réserviste o ba ko protege protéger moko na biso en cas ya ba problème local a baim 23 o. Naba ba zaleno checking moko e banda ko sale makuna tango recrutement. Ba test moko boye banda déjà ko parce bato wana banguna bakotaka biso bainfiltraka biso na bamoma moko boye toza bakidiba omoni bayei kokota na baforce wana ya bazalende oyo bande eja kosalema kuna severité ezala makasi babanda kocheke vrment bakongole bazala ya de per e de mer mm -hmm. tokende susu komikotisa te na kati ya bokila oyo tozomona mikolo oyo arme na biso eza totalement iniltre tozozanga ndenge tosala opération parcke makambo nyonso tokobanda kosala ezobimana yango na mpwasa yango tozomona ntan tolingi to atake monguna monguna sa yebi deja baplan na biso nde initiative wana oyo ministre wana nabandi kosala eza ya kosoutenir yango makasi po etinda vraiment infiltratio na biso ezala etufe na nive ndenge tozokende boye ifo tozwaka deja bainitiative wana longonya mingi na ministre moindo nzangi cesa baministre ya bongo nde tozolinga boyo ba bazopense makasi mpo na moka ndenge nini akosilisa barebelio ezangi tina bavanture oyo ya baoccidentax yaya baimperialiste yabepere, kolingaa toujour koyaka kosoumetre biso bagressio ba moko boye eza ta na ntina te mpour kaka bapie mboka na biso pour kaka babalkanize mboka na biso Et là, il faut être à Bissot Mingi, tout gouvernement il faut être à kasi. C'est ça, merci les journalistes. Alors, merci mmh. Bermar, euh, nous sommes euh, On a suivi les communiqués des euh, <coughs> contégeants burundais de l'EAC qui menacent de prendre des mesures qui s'imposent contre l'M23. Oui, oui. Bah, on a droit. La pas pas il a il Ils sont bloqués par l'M23, l'M23 les bloque toujours. Baba bah, Burundi, oui. Ouais. Mais. omoni différence sikoyo ndenge ezali baburunde wana balakisaki bonne foi na bango bon ba ya kokooperena biso ya kosalisa biso par rapore na mpasi oyo toza nango me tala kaka franche mosusu wana ya baye lokola ba, e, ba, ba, ba uganda ba ba bakenya ná barwandais baoyo baza kuna talá ndenge kutu ba m23 bauti kobeta bombe moko ya makasi jecroi elekanaki nango safe dej d de jours ebomibomi bandeko ba, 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 na biso wana baburunde oyo bazolakisa butu na moi bonne foi ya kosalisa biso na felicite déklaratio wana ya, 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 ya mokonzi monene ya burundi ndenge a lance ilfaut ba replike yango strategiqement parceqe acen agressio a un agressio comacefitile mboka moko boye solisite bino bokende kosalisa bato wana ma kati na bino kaka bobandi lsusu kobeta omomaou boza na missio moko À quoi bon encore de continuer avec EAC Surtout bah, bah au Ghana on a, non, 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 bah Tanzanien on Kenya, non, non, bah Sud Soudanais on a. Monsieur Nabongo, c'est toujours balkaniser la RDC. Bah Kokangote, au moins une à confondre, bah on a trois jours au Tcholika. Bah, lui frappe moi comme ça Ganate. Il faut tout continuer là, Nabongo, Bongo, tout se laisser faire En tout cas, c'est regrettable qu'on a un 23 qui a largué.

c'est réglé, messieurs c'est les journalistes. Merci Bernard, vous allez voir le message. Message à Moko, frappez au battez-vous, et continuez. Sous-titrage. Merci beaucoup. Numéro de téléphone. Nous sommes ici, plus 243 994 28, 60 67 Merci mesdames et messieurs, nous avoir regardé. Bernard, on se retrouve demain samedi. Oui, oui, oui. par la grâce oui. de Dieu. Merci, bye bye. Bye bye.